na sepeli mingi denge na moni yo na mona kayo kana foto na yeba ke kusala makambo minene na yeko mono suna television yo na papa papa mwake niyo soi kongo etambo na makambo sala malamu tozone la yo tozone la mboka la biseza la bia ba mama bazo kufa ba koko bazo kufa bana bazo kufa ya mwana tozo sirabino ba koko bofungo la njela po na mwano yo asala makambo wa minene Christian Malanga asala bofungo la njela ba koko bomela bofungo la njela abuti mwana yeko libere ayeko libere biso biso ba mama to yeba ke loko yote to moni pasi to zambe bofungo le porte bofungo le porte bofungo la to zonga to kende ke vakansi to umeli ya ba 40 ba 50 to yebi mboka la biso te fungola biso to zimo biki mboka la biso to zo libere papa Christian Malanga Nous sommes là. Parti moko kokanga mezake bohumbu doko souffrir ba passe ba malade ba classe zalité bana ba ya ba tonio kwa ma ba benga ka biso biso moko pe passe wa tozo kokati tamsu moyo la les zalité ba malade ba classe ba to sepeli to sepeli mwana ntamba kwa ke liyo so ndele zo pongwa mo papa tinyo so polele ngweza ya yo papa na makweza ya yo porte nyo so polele ma biso biso to koto barwande balongwa na mboka na biso barwande balongwa tolingi bango te baza kolia biso bazomboma biso olongola bisoma bohumbu tolembi